Ba bonne année eleka nango eleka nango mais bonne année ya 2021 oyo tokota oyo pena osandi pena bonne année mo pena ba frakamba ya ba fwapamba ya ba fwakamba bonne année ya la beauté tala marché tala marché nde eza po bilamba bana tokosomba te jusque là ngai nano nasombeli mwana na ngai ate elamba moko te ocomprendre ezosimba te makambo esimba te tala wenze bama balelalela biloko oteka esimba te boye makambo ebele be tocomprendre jusque là eza nini yango eza nini oyo ya 2020 oyo zero eloko te merci na chef de l'état mpo areconnaître ke eloko eza te na deux ans asali asali zero merci napesi elongonya reconnaître mais eloko te mama décembre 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 ekomi ya fulu na zando bino nini tozwi pouvoir topesi bino nyonso topesi bino bobimisa mbongo bolingi te susi na bino bobomela biso zando oyo soko ntina nini tovotela bino so bokoka te botiki mosala oyo me bato baza sur place bazokoka mosala oyo te tozoyeba te bona nyonso toza ekolo nini ye tozoyeba te toyebi te soki eza ya baluba tokosomba soso te soki tokolia kaka mbwa toyebi te mpo ngai na miniti oyo naa mokongo naliaka mbwa te sikoyo mbwa ngo naolela ngo ndeni nakosomba soso te de toteka te bazongisa kaka ata mobutu yango balamuse bapesa kaka pouvoir mpo pa mobutu tozalaki bien Mbote bandeko balandi Izine Television na bike bozali wana mwa mingi bozali mwa ebele bokolanda biso tozali wapi na zando ya monene ya engomba ya République démocratique du Congo esika wapi Rachou Caramel akiti mpo ete azwa euh, constat ya décembre to mpe eh, décembre ya 2020 toyebi ke mbula oyo eyeki na makambo kamakama coronavirus eyaki na makambo ya ndenge na ndenge lolenge na lolenge kasi bato nyonso bazali na esengo ya komona mbula oyo ya sika ekobanda kasi lolenge kani ekolekana bato bakoteka ya solo bakolela ya solo bato bapapa bafutami te ya solo ete bakoteka te yango wana tokotambola na nsima kamera tozwa réaction ya moko na moko na kati ya marché central oyo ezali na Kinshasa. Mbote baba mama. Kombo nani? Kombo na nga Manasi. Manasi, tolingi tozwa réaction na yo par rapport ya zando oyo oyeba ya mikolo na mikolo lelo tozali eh, na fin de l'année dans deux jours déjà bonne année tolingi toyeba réaction lolenge kani zando bokolekela yango. Zandu mpena ndenge tolekela yo moko omona terrain ti donc eloko eza te eloko eza te babona nde oyo tofeta kala oyo toyebi na oyo ya lelo yaya eza kaka pasi donc eza pasi na confinement oyo eza, eza, eza différent na babona nde nyonso oyo tofeta bino toyebi ke bozalaka kaka ndenge na bino décembre bolelaka kaka mbongo ezalaka te mbongo ezalaka te na décembre tour oyo kaka pasi décembre nini babongisela bolingaka basalela bino nini na décembre mpo bomona yango malamu oh, biso tolingaka nde bato bato bakota basomba biso soki basombeli biso nde tozofuta bapapa bambongo na bango ya misala nde tokozwa bato bakosombela biso babiloko sikoyo bino bozofuta bango te kofuta mapasi makambo nyonso ya pasi sikoyo bakosomba biloko yango ndenge nini bakosomba yango ndenge nini ngai nazoteka ka biloko banda natiaki ya kuta ezotekama te eza baji na bana baji na bana yango oyo nazoteka ma ezotekama te na prix moko kutu ya solde ma ezotekama te mpo bofuti bato te mbote mama ndeko kombo nani kombo na nga mpiana mudibi ndeko mpiana mudibi tomoni yo lelo le 30 décembre na kati ya wenze ya zando toyei koyeba réaction lolenge kani bokotekela na zando oyo mpe lolenge kani bokorespecte eh, bamesure barrière oyo ya coronavirus mama tozo respecte bageste barrière ya coronavirus naza na cash ne mais le problème aneke awa na zandu desordre eza makasi bato bazo respecte ba cash ne te premièrement chef de l'état alobi tosala makambo nyonso mais cash ne eza obligé ngai naza coopérant nasalaka na zandu nateka biloko na ngai na zandu nao respecte naza cash ne na ngai mais baclient oyo bazouta bandako bazoka cash ne. Na ba néglige yango. Mais eloko oyo ngai nazoloba eza kaka boye. Cash ne eza obligé. Malgré tozoteka pour le moment balingi ba confiner. Bandeko na mosusu babi ozoteka te eloko te yango. Te, bato babi tozoteka te ba lokuta. Tozoteka. Neti nga tala biloko na oteka yango oyo. Mituka na 1500. Mituka oyo naoteka 1500 naoteka makasi banda ntongo oyo 4e carton sikoyo eza koteka te eza koteka nazoteka naozwa mbongo mpo esunga nga na ndako na makambo na nga nasalaka. Etekama te soki ezala ezotekama nde oye boye okuti bato plein neti na babonane mosusu ezalaki nde na tie boye bato plein omona ata moyen ya koservir bango te sikoyo na minute otala nde tokawuki wapi kilia Wapi kilia? Shina Rambo azali kosopa bato, kosopa bambongo. Tala mbongo eza te, tosouffrir mabe, eloko eza te, zando ekawuki, Rwakadingi polele, bato baza te. Coronavirus esali nini? Nde ekangi mbongo ubie nde yango nde efutaka bato na mboka oyo? Bafuta nde bato, tozoteka te, bato bazofuta bango te, bato bazokota te. Coronavirus nde efutaka bato, bafuta nde bato, bato bateka, batonda na zandu, basomba biloko, biso bateki tozwa mbongo. Ah? Bana na kobongisa bango na eloko nini? Kanda emeseka oki boye. Tozalaki liboso na Kabila, tozalaki boye tata, mpasi yango ya suko eleki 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 eleki. Tosomba biloko mpo mbongo na biso ezonga ezonga te, tomona mpasi, tolesa bana ndeni, totangisa ata classe yango ofele, totangisa bango ndeni. Mwana atanga classe ofele akende makolo ngulu, fo sombele keti, fo alata, fo ozala bien. Bo tozwa mbongo te, mibali baosala te, misala ezala na Kongo te, biso bo tokoma koluka, toteka te, tokolesa bana nini? Tokozwa mbongo wapi? Babongisela biso tozonga nde tozalaki, ebonga tozonga nde tozali, tozosouffrir biso yetu tokoma bakununa po tobanda kokanga kalaka ba tolembi, tolembi na mboka Kongo, tolembi, tolembi. Makambo oyo koteka eza te, koteka eza te, koteka eza te, tobaye makambo oyo, mboka eza mabe, babongisa mboka. 3000 la CD, 3000 biloko pote, 3000 eza biloko pote, 3000 la CD, 3000 biloko pote. Oteka nini? Ah ah, toteka nde lipapa, bafille nde bajeune nde etekama mpe. Ah, etekama 3000 mi d'origine. Bato esomaka makasi mpo ezorenye makasi taka badecembre yango fo bafe balata yango, balakisa nde Kongo ke Kongo ebebi kolata. Nde eza boye, eza tokomonaka ba 17 18, mais comme seke bayaka baloba ta spo mpasi seke mobulu fo foka bamultiplier to bachange ka méthode mpenza. Komona komona nga lepera. Papa lepera, nde botekaka babonane nyonso, tibonane oyo différence eyali? Ya makasi koleka makasi. Donc awa lelo zéro vraiment. Tala awa etondaka bato lera liboso, mais lelo tocomprendre te, moi année oyo zéro, eloko moko eza te. Nayebi te so coronavirus, mais nandimi mpe te yango te. Mbongo esala maboko ya bato te, bato basala mbongo te. Nayebi eloko te, ngai nakoyeba ndenge nini? Ngai naza kaka un simple peuple. Toyebaki ke na ntango wana, na le fin de l'année boye awa, mais ezalaka embouteillage ya kosakana te. Kabila père, Kabila mwana, tomona boye te, mbongo ezomonana te. Banda Mobutu, Kabila père, Kabila mwana, oyo nde sukisa. Mbongo wana ekende wapi? RDC ezali libulu ya mbongo, mbongo yango ekende wapi? Bana tokoka kolasa bango te, kolia bondane awa eloko moko te. Nasomi ata koko na nga ata eloko moko te mpo na mbongo eza te. Toteka nyonso awa ya rebo, nyonso omona ya rebo, oji ya rebo, minduki ya rebo, nyonso eza ya rebo, nyonso ya rebo. Mwana wana kaboli tous les kopera mbongo oyo akobwaka ye te, bakanga ye na couvre-feu yango. Tous les kopera totomboki oyo tomona linete wana ya rebo, nyonso omona awa open, nyonso mukadi ya rebo na biloko. Eh, omoni nyonso ya tozokamwa bandeko balandi bozomona nde baoteka wana eza mpenza toza na kati ya grand marché eza wenze bandeko bazoteka bacoopérant bamama oyo baza mpe na bandako babimi bateka bazwa mwa 10 francs euh, eloko ekamwisi biso eza bango bateka nyonso eza ya rebo tocomprendre te nyonso ya rebo oyo eza correcteur news tv eza mpe usine télévision eh, chaîne mpe ya rebo mama na nga rebo nde makambo bozomona wana bato nyonso bakomi kaka ya rebo nyonso kaka ya rebo zandu polele vraiment zandu tokoka kutu te toyeba te oza le 31 o eza nini yango na mboka yango boye bakonzi ya mboka basepelisa population na kolia tolembi bapoisi tolia mpe libumu nzala moto ya nzala baprometaka ye te boya mpe na mwana biso bakonzi bino bana bino baolia bango biso tokolia te tokotanga te kaka boye ekoki wana babongisa mboka mbongo eza te toteka te dollar banda emata ekitaka te basalaka ata mwa sike oyo tokita ata dollar mpo bato bafete bien dollar ekiti te tozoteka te tokomprendre te soki tokende wapi soki biso tokozala nde nini toyebi te tobongisi te mpo ezoleka kaka botana na basuki na biso tokoka te na bana bo bana baolata nde toyebi te tomona baninga mosusu bakota si bao baozwa mbongo wapi biso toyebi te biso tokoka te tozokoka te tozokoka te nakufi papa mama na ngai différence ezali le problème c'est quoi dollar emati bafuti bato te biso tozoteka te pasi nzala nyonso eza kaka mabe eloko ya kitoko eza te eloko ah, coronavirus ni bango kuna na sommet baliaka te bango na sommet bazolia te bana bango bazopema malamu te biso nde peuple souffrance ya likolo ya souffrance souffrance eloko mpe nakoyebisa bango nini baa na mawa na biso te de deux bolingo eza te eloko mosusu nakoloba lokola nini bolingo eza te baa na mawa na biso te tomesana mpe na souffrance nzambe nde ayebi mama bonne année ndenge ezalaka ya année nyonso ya année ya tour oyo mama nanga mpo na ngai ndeti na bonne année ya année ya tour oyo ko eloko eza te biso bakopera presque tokoti ebele tolela kaka koteka eza te me biloko eza nango na maboko me kotula nayebi te tour oyo soki bona nango eza soki 2000 combien mpo na nga naomona eza kaka 2021 soki mpe 2021 soki mpe 2022 mpo na nga naomona eloko moko eza nango te tozotula na biso nde toza awa naoteka maske na manete na chapeau me banda nasombaki yango le 26 ti lelo naotula na nga kaka mpo na ngai bona nde eza nango te Oteka ba masque. Ozomona la mwa chapeau. Mama, eza combien? 1000 francs kaka mama. 1000 francs pamba, mais mama azotelengana nango mboka oyo Nzambe sunga. Ba masque pona bana, ba lunettes pona bana. Donc ozomona ndenge bino moko tolobaki totuna bango baye bazoteka bayebisa biso bonne année ezala nango ya tour oyo na covid na couvre feu différence eyali nini na nyonso tout donc euh, ya bozoyoka ndenge bango baza koloba oui ndesi mpo na ngai nakoloba nde nini babonne année eleka nango eleka nango bonne année ya 2021 oyo tokota oyo mpena osandi mpena bonne année mo mpena ya bafrakamba ya bafwapamba ya bafwakamba bonne année ya larbo te tala marché tala marché nde eza mpe bilamba bana tokosomba te Jusque là ngai non nasombeli mwana na ngai ate elamba moko te. On comprend? Ezo simba te makambo esimba te tala wenze. Bama balela lela biloko teke esimba te boye makambo ebele be to comprendre jusque là eza nini yango? Eza nini? Yalaka te. Yalaka tala nisi boye. Boye combien mille fois pamba mais omona ke batu ba maman bakoka te. Bazokoka te. Hein? Finalement toyeba te eza nini yango jusque là eza nini siko tonokende na biso kaka boye ti suka wapi yango hmm? yango wana ba mokonzi ya mboka tela biso makambo oyo tosouffrir fort tozosouffrir mpena tokoka te esimba te yango wana makambo eza te koteka eza te koteka eza te babi eza mpona coronavirus ti ah, bakosa soki mpona nini ko mbongo kongo eza te ala mbongo te bato ye tala yango oyo mwana ye bato ye kote eza te banda le 24 ti lelo oyo kote eza te totula eza ero tindika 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 eza ta pwelele eza lupwelele eloko ezali tonuale to Eh, bonane te tonoale ebonane eh, te atika pouvoir azosa pouvoir yango azongisa yango mpa mokolo na yango aza elomo te na mboka oyo ye mai mokolo ayebi yango ayebi mokolo na yango azongisa pouvoir mpa aza eloko moko te azongisa yango ozomona yango lolenge nini ah mama likambo kuta koloba eza te likambo babeta lisolo eza te tozoyeba te bona nyonso toza ekolo nini ye tozoyeba te toyebi te soki eza ya baluba tokosomba soso te soki tokolia kaka mbwa toyebi te mpo ngai na miniti oyo naa mokongo naliaka mbwa te sikoyo mbwa ngo naolela ngo ndeni Nakosomba soso te donc toteka te bazongisa kaka ata Mobutu yango balamuse bapesa kaka pouvoir po pa Mobutu tozalaki bien tozalaki bien bazongisela kaka Mobutu makambo nasala na ye eh, ma bazongisela balamuse bapesa ye bonane oyo agere yango nanu tozoyeba eloko te tala ndeti dekale tozosomba yango 14000 tozoteka yango ekomi na 1500 ozwa bénéfice ya combien donc toteka te na minute oyo ngai na mokongo mais toyebi te soki tolia bambwa mpo soso tokosomba te mpo toteka te toyebi te soki tolia bambwa toyebi te ngai mpe na mokongo naliaka mbwa te eh, mbote mama nkombo na ngai mama neli mama neli Nelly. Eh, eloko eza te koteka malonga eza talaka yo moko omona wai bato tozalaka soki ozoteka bonani ozomona ke bato bazoningisaningisa bazobukabuka me awa vide yango oyo awa bato bazowelela mpo na kokende mpo na batransport eza te moyen mutu atraine eza te mbongo eza te ah, tozoyeba ndenge nini bato soki bafuti bango soki bafuti bango te toyeba te soki bafuti base bafuti bato te mpo tozoyeba te ifo ezala mopepe wana nde ebeti monde bomba bosiko toloba nini mpo se bafuti bato tomonaka ke se bafuti bato mwa movume ezali sikoyo movume eza te seke bafuti bato te ubia bato soki baza toyebi te soki baobomba bambongo mpona makambo ya bana rentre soki mpe mpona nini toyebi te koteka eza nde te nazoteka bilamba ya bana barobe bakilote bapantalon bachemise yo moko ozomona eske banda yo ofandi ya combien de personnes Banda yo otelemi. Ah, bakonzi batelela biso ka likambo balukela biso nde solution. Toboyi te. Mibeko fu kotosa. Mais soki bafuti bato te bafuta bango mpo biso mpe bateki tozwa moyen ya kovivre mpo boye ekomi fo okomi koteka mbangu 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 mposa nini okewela transport transport eza te embouteillage na baembouteillage donc moyen eza te noteka noteka te ozaka oblige fo okende mpo tosa mibeko ya leta okoma ndako avant mpo ekanga yo couvre feu ekango na nzela te mama kombo na nga chesco ah. Feti ya mbula oyo oyo nde tokota tolongwa 2020 tokota 2021 oyo mpena efute efute par rapport ya nini tala na ozando mais quand filme eza nde omona couloir ata nde otelemi à l'aise ofilme ngai naza pa à l'aise moto atuta ngai te bato baa te bato baa te par rapport ya nini ya mboka eza kitoko te Mboka eza kitoko te par rapport eloko ya liboso ezoboma biso na mboka eza dollar. Dollar eloko ya liboso eza likolo makasi. Client topesi ye prix ata ya 25000 francs pamba akosomba yango te. Donc biloko tokomoteka mikolo totie nde ticket. Donc président arebandela. Donc arebandela makanisi na ye ya kobongisa mboka oyo arebandela. Mais ata mwasi soki abomi libala akei so azwi mobali apresentaka mobali na ye nini apresentaka mobali na ye mobali oyo mpe azwi aza na ngu na nguya loseke se namoni mwasi oyo abomi libala na nzela nayoki so elengi akomi kitoko boo biso sikoyo kabila akei tozwi faci sikoyo mboka yango kaka yango Mais bozo comprendre que eza crise économique oyo ebeti bato nyonso monde mbadi ya Crise économique yango kaka aka na Congo na Brazza te kaka na Congo. Totambola na bamboka bato te. Kaka aka na Congo na Brazza te kaka awa. Crise yango bozwa kaka satan yango bolatisa kaka satan kaka na Congo. Satan azalaka a na Congo kaka. Ah. Bongo bato ba libanda oyo place bibembe oyo oyebi ekufisi ebele batindela bafamille ba bango ba haine kuta sikoyo awa biso moko awa yo awa yo tambwe na zando omoni ebemba ya, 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 ya coronavirus omoni ebemba ya coronavirus omoni sante mediocre ya coronavirus na zando biso nyonso na zando toza na basante na biso ya c4 président ayeba toza biso na basante ya c4 toza biso na sante ya kolia bien te par rapport ya mboka mboka eke mabe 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 makasi donc arebandela lisusu nalobi donc arebandela vraiment donc eh, arebandela esimba te soki mpe eh, ye te gentini moto atikeli biso yombo na kati ya zandu toyebi te tozoteka nde te soki moto ayebi biso eka ateka joue ya 500 franc ayebi biso ateki yango 10 akosi eh, ndako oyeba ndeni ye moto akanga biso zandu atika bania wati biso moko tolongolaka bania ti et après dollar ya likolo babundela biso mpo na dollar 25 kilo ya loso ekomi 45 000 francs congolais 25 kilo ya loso 45 000 francs congolais 10 dollars eza 20 200 ozo comprendre yaya biso susi na biso eza bazongisela biso kabila atikaki loso na 20 000 25 kilo ya loso kabila atikaki na 20 000 bazongisela biso yango toza na posa na ye aza mwana quartier Fatshi aza mwana quartier donc aza ami intime na biso ya mboka mais arebandela sa arebandeli esala bien mama kombo na ngai Gedeon Mukoko navandi na commune ya Limete na quartier Mombele ngai mama ngai na bandi oteka na zandu na 98 98 nde nazala awa namonana makambo ya boye te ezala te ezala te tikala kozala jamais donc makambo oyo eza na zandu tour oyo ezala te antuka koteka eza te mpasi makambo nyonso oyo biso tovivaka bien na ntango oyo na moma oyo eya na ntina te donc valeur na biso ezoyebana te koteka eza te dollar likolo chinois azoteka biloko na degro en detail donc tozoyeba te yo gouvernement elukela biso solution tolembi koloba makambo ba gouvernement eluka solution balakisa bakuluna na tv gouvernement eluka solution mpasi banzala na bandako bato balia te gouvernement eluka solution so ba gouvernement bino kobula bokoma bastar biso bapeuple tosouffrir totanga bakombo ya bino mpa pamba bino makambo bolukaka mpo na biso biso tonyokama mpo bino bozala bien soki bomonaka komedi biso tosalaka mpo na koyebisa bino gouvernement luka solution mpasi eza na mboka bozomona yango baventure yango tokende na kokufa ya lokola motuka eza vers érosion toke mabe boluka solution vi oyo yango te toviva boye te zando na decembre bato batambola boye te kamera zwa image zwa image nde bato batambola libre totambolaka boye te na zando na decembre lelo le 30 decembre bato batambolaka boye te bato batambolaka boye te bato batambolaka mapapa likolo moko bato batambolaka bapieni bato batutanaka tutanaka wana biso fanti ezala donc tolembi toyeba te tolatya bana nde nini nde nga boye mosala mosusu nayebi te kopi kaka yango ta biloko na ngai yango sikoyo tovivre ndeni boluka solution bino tu bowuta ba village boya kuta biso na mboka oyo bino boko bandoniokolaka biso te mama makambo naloba so bokati yango bozwanga mabe so namoni bino na kamera ya bino bobenga basoda bokata yango te na media bino bauta ba village bosala ba gouvernement boniokola ba capitaliste biso tosouffrir boluka solution na suki wana Eh, pa mama oyo le 30 toyebela oyo yango te le 30 ezala ero bato bazotindikana bato bazokota bazosomba biloko me ya tour oyo mpenza tomoni sani papa tozoteka te biloko ezoteka te tozoteka te mama nde omoni. Kasi mpiaka eza ya mboka ti bato baza ya mbongo te, bafuti mpe bato mpe te, bato bazolela bafuti bango mpe mpo na bafeti yango tozoteka te. Comprendre que malade ezali na monde mobimba, coronavirus ezali kobeta bato, bino bozali kocomprendre te. Toyebi na biso mama, mais mwa mouvement mpo na fin de l'année mpe esalaka mpe bien. Ah mama, eloko moko tolobaka bakonzi ya mboka na biso eh. Donc eloko moko nalobaka na bakonzi ya mboka na biso, bameka no kotala no situation ya bapopulation, tozokoka te, tozokoka te vraiment mama eh. Zela papa. Mama journaliste, botala biso makambo banda tobanda kofete babonane, banda nga na botama ti lelo bonane mabe nde yango totekaka te, banda tosomba biloko, eloko moko esalamaka te. Eza nini siko peuple akobénéficie na nini na mboka oyo? Tosala bino nini? Tozwi pouvoir, topesi bino nyonso, topesi bino, bobimisa mbongo, bolingi te. Souci na bino bobomela biso zando oyo. Siko ntina nini tovotela bino? So bokoka te, botiki mosala oyo. Me bato baza sur place bazokoka mosala oyo te. Ah, mama, otie kokosa bato. Coronavirus yango boye bato batonda, coronavirus ezalaka wapi? Tosola makambo eza vérité. Bozwa mbongo, obimisa, peuple asepela. Tovotaka bino mpo biso tosepela, toza bangamba na bino te. Eza nini? Biso na bino toza eloko moko. Me biso lelo so bozwi pouvoir, boyini biso, tozoteka te. Soki tovivre ndeni apres mbala nsima boye tovote bino, esimba te. 2023, 2023 boya, biso toloba te. Lokola bomona biso, biso bazoba na bino, tozela bino boya lisusu ya mbalo. Biso na bino tokolanda bino na mamachete. Oye o te, oye na libala mpo na polo obe na soso ya mbalo. Biso, biso moko tolingi tokɔta parlement wana, po jusque là eloko moko bosalaka ezalaka te. Qui sont contre, qui sont pour, tape les mains. Ana suka soki bapesa bino, soki 60, soki 5, soki 10 000 dollars bapesaka bino bongo. Soko biso sa biso kotanga, totanga ya zandu, totangela nde zandu. Bino soki olei mwa français mokie, olati mwa costume, ala bobikaka na nsima na biso. So nyoka ya mbalo esimba te. 2023 député moko aya te, biso moko tozala parlement, biso moko peuple. Trop c'est trop. Kombo na nga Papa Toma. Mama ya, ya bonne année oyo ya 2020 oyo, zéro, eloko te. Merci na chef de l'État mpo areconnaître ke eloko eza te. Na 2 ans asali, asali zéro. Merci, napesi elongonya reconnaître, mais eloko te mama. Décembre, décembre, décembre ekomi ya fulu na zando kini bopeto zéro. Baokosa, batindaka bato na zandu te. Tous les avenues fulu na fulu. Chef de l'État, baokosa yo, baokosa yo. Yoka message na otindela yo, baokosa yo. Zando ekomi fuite. Oyebanda ntongo, ozonga na 5000. Mais toyaka na bonne année passée, à l'époque président honneur babengaki nani, balobaka na honorel, olobaka wana série na ye, toyebima na ba 30, 40, 50 000. Mais na minute oyo zéro. Ndenge balobi, yo moko olobi zéro, bango nyonso batia yango mpe. En bref, batie mpe zéro.